Yes. Esprit derrière stérilité, sors. Moto et tumba mobimba na yo. Moto et tumba yo. Alliance yon sur la stérilité n'a brisé. Alliance yon s'en a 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 brisé. N'a brisé. Yes, n'a brisé. Moukongo na yo na se. N'a komo na yesu. N'a brisé alliance yon. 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 Out! Yon nan. O salini. O salini. Zanaloba. Takanga ya botate. Tokanga ya botate. Tokanga ya botate. Tokanga ya botate. Wapi? Mwana aza la chance mingi. Aza la chance mingi. Bokanga ya wapi? Yemo kaka zwaka. Pona nini? Bokanga ye wapi? Tokanga na lepa kondo bokoli kola nzete. Mukola balaka. Bokangi ye? Tokangaye, Nai, Nazali, Lekinae, Batata, Bakotaka, Bakufa, Bokangaye, Likoloya, Akongaye, Kangaye, Kolan Zete, Kubota, Zeti, and Goeza Wapi. Bangaye, Kwanza, Tamanga, Pamela, Biso, Papa, Zete, Manga, Nakata, Pamu, Nabango, Zete, Manga, Nakata, Lopango, Asa, Nini, Tato, Toki, Missa, Angola, Akin, Angola. Asala ninga wali susu nda koyo. Siko ozo ganga bo epora. Ako kate. Ozo koka nini ozo kokate? Moto. Moto ango eza wapi? Moto. Moto. Eza wapi moto ango? Zana loba. Zera. Moto ango eza wapi? Ah. Ezo tuma yokuna. Eh? Tumbanga. Moto. Moto. Moto, moto. Ezo tumayo. Moto, moto. Moto tubiga ye. Namorote, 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 namorote. Toze bele, toze bele, toze bele, toze bele. Boze bele po abotate. Ako kiko botate. Ye pasadi sabana na biso. Ako kiko botate. Boche mwana na, boche mabota na eboche ni nanzete. Toze nanzete. Mwana moko abota na fina ye koki. Ako kiko abota te. Ata kosa na zemit. Nangola, ton limusa kiango. Bala mi bale, ton limusa kiango. Ako abota te. Denga za wana. Ako na kashiba na kona ete. Tokanga yango. Tokanga, tokanga. Yo esprit diabolique satanique. Na lobelio na komo na Yesu. Zwa bisaka na yo bima na vina ye. Zongisa mwana oyo bakangi na nzete. Nzete wana na kei an esprit na minute oyo. Par la puissance du Saint-Esprit. Na pelisi moto etu ba nzete wana. E na deklare zongisa mwana na ye na kati. Zongisa mwana na kati. Moto e! Zongisa mwana na ye na kati. Moto, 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 moto. Etumba partout. Etumba partout. Etumba partout. Etumba. Etumba partout. Est-ce que maman Mobimba ye ko sala biso spectacle? Eh na tuni bino. Est-ce que ye ko sala biso spectacle? Oyo ezankuye azambe. Yo pe eloko nyoso e batami ya yo na expose yango. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Na déclaré mwana naye aza libere azobota mobali azobeta mwasi
aza libéré au nom de Jésus na pamboli pom oy azobota mobali pe mwasi na kombo na Yesu Masihi.